Diama, Gisele Umba, Diama, Gisele Umba, Nakoli Nanaya Diama, Gisele Umba, Nana Trouble, mon amour. Merci, Gisele Umba, Gisele Umba, Nakoli Nanaya Diama, Gisele Umba. Bonjour, Maman Diama Noir. Bonjour Maman Dostine. Oni sangonini. Yum to ebi sebiso maman mboka ningi zo yinda maman dekwe lezer. Maman sanka mwa ndekwe lezer. Nde zo sa abiso pasi mingi. Mwa mobali wana bakangi ye arbitreur ma. Ba te bele ba loba Maman Dostine alinga koloba mwa wana arbitreur. Mais j'ai raison. Puisque au Congo on arrête des gens sans motif, sans raison. Donc voilà. C'est ça. C'est pour cela moi tout le temps. J'ai toujours dit qu'on arrête avec les arrestations arbitraires puisque ce n'est pas bien. Nous sommes tous du Congo. Vous avez vu, même dans ma voiture, j'ai toujours les drapeaux du Congo. Alors, nous les peuples congolais et nous les mamans congolaises, si on... ça la introduction à Diamant Noir TV. Maman, c'est là n'a parqué malamou. D'accord. Comme ça, on a l'air de la voiture. Malamou comme ça pour tout ça émission malamou comme awa moi ya ma casto qui na sa ndete ana balusa mutuka comment a dit un chauffeur depuis ce mboula boni j'ai rien dit maman. Ça fait presque 25 Gisèle Umba. Gisele Umba, Nakoli Nanaya Diama, Gisele Umba, Nana Trouble, mon amour. Merci, Gisele Umba. Mbote mingi balandi ya Diamant Noir TV. Merci na balandino soto ya Diamant Noir nde na otue Sabino tout à l'heure. Vraiment, bouvandi, nde na loba, toujours moto pamba Gisele Umba. Tant otue ya liboso ya ba maman, ezapona. Vraiment respect na bino balandi o bo pesa nga temps ya otala nga merci beaucoup na bino nyoso tout na monde entier so na bino bando tanga ba mboka nyoso tout boleke bili mais merci Maman Dostine ba to bazai ba Congo na pesi bino mbote bili en tout cas na zuba message na bino na pesi bino mbote ba Congo to bandi banda na mboka ya mboka ya suka kuna to tanga mboka na boma Kizamvuete naba matadi voilà banzangungu voilà ya mwana bamboka ngo ya mwana to to luka la ne mama zoloba bo sepe vraiment na sepe to ya kuna ah bonjour nano na balandinyo so balanda diamanoa et puis ngai Maman Dostine na yeli susu lokwa bo senga ki ke Maman Dostine aya na pesi bino bambote batunyo so ba olanda biso. Ndenge Maman Diamant Noir alobi tozonga soupe côté abandundo donc topesi mbote na bana kenge na bana kwilu na bana kwango toleki suki kwiti tokomi na idiofa toleki na mangai toleki na mangai toleki na piopio toleki sumwa bamboke belé na kina kam tokinona ni na bus na camion to na voiture na bana dibaya tokena bakendara na bato bakenda pe na ba bus pe na ba camion. Merci beaucoup. Voilà, on est avec moi ambiance pour monsieur Banda Penza. Ndenge to koti to yambilelo Maman Dostine Chito be obinu no sotu boyebie. To mona kinde bolobaki Diamant Noir a Maman Dostine a expliqué ki biso bien te aye alobi basala ki bo basala ki meto koma wana. Bo vanda bo bujete. Hein, corné makanito bani Maman Dostine. Oui, Maman Dostine. To sana likambo makasi déjà. Bonio santé. Bien potokotane. Oui, santé za malamu ndenge bino mo bozo mona. Mikolo na leka ki te pona zaki na matanga na kufela ki belle-mère nangai bakunda ki lobi yango monike lelo na bandi ba émission na Maman Diamant Noir. Ba condoléances notre spécial ma équipe mon ba Diamant Noir. Merci beaucoup. Merci. Voilà, tout est mionate, bwana nzamba pesaki azwaki na emoli monae ndenge apesaka to bandi likambu to na ngo ya makasi. Au pinde des actualités les cambouyens des colisères ils a passé na mité manabi ke binos bovania boze la Maman Dostine lobango yo poza ki na Congo po
Maman Dossi a expliqué biso makamne na ntema alobaka ende koleza ko pe ko baksana ya ye directement po boyebike ya zaki mokanga mitanga akende kuna mais lelo ende koleza za na prison tout le monde azolo baki ende koleza za kuna ozana mbangu c'est sur le libre amboza na mbangu voilà na bon sang bon ndé tout le monde balobaki au libre biloka mboza na mbangu mais ba msu balobiki te ende koleza za ki vraiment mutoyo asala po na biso peuple congolais lelo bakangi malobi pa Maman Dossi. Merci pour la parole. Na kolobelo ko moko. Bande ko nangai to tika ba distraction. Et loko ezo boma biso mingi za distraction. Ce qui les loba kangin de ko les airs ko sepelate muninga nangai. Nde ko nangai ezala mama. Papa, bo sepela pasi ya muninga te. Pasi ya muninga ba sepela nangote nde balobaka liboke ya muninga ba sombela ngo kwanga te. Lele za tour ande ko les airs. Lobi eza ki yanga. Lobi ezaya ki anga ba arrestation o tozo loba o Maman Dossi l'air nyonso na lobaka arrestation arbitraire toti ka makamba sentiment ya kokanga ka bato pona sentiment hein ce sont des arrestations arbitraires o biso tozo buya botika biloko wana toza bana Congo hein bande konanga bo finga ki bo chola ki bo lopi nde ko les airs aza kolabo et bongo le lo kolabo ngoye wana kotiti prison na pavillon D oya ba criminel bande koza mawaming ngai personnellement Maman Dossi na leli na tangu na banda ko sala prière na nga po kwa na sala ki prière makasi po na ndeko les airs mais nzambe ye moko ayebi na lela ki en tant que maman ya komona lisusu bana ndeko les airs kamio ke ko tout abango po to yebite Balinga ki ba cheminer bango mais nzambe na bolingo na ye asali grâce ke bana bazwi kaka ku mais ama wa mingi bande konangai nzambe akota likambo ya ndeko les heures nzambe akota ngo penza apesa kimia na kati ya motema ndeko les heures esika ya za na prison nazo pesa ye mbote puis ba encouragement papa et les heures ozali mo panzi sango ya solo likambote likamboye la ka mutu ba wa ba sekio lelo lobie kozala tour na bango puisque nga Maman Dossi njitobe na lekaki na pasi oyo subir yo za mwana mobali me nga na mwana mwasi na likambo na zaki innocente mama na biso to melana muke me na bitango lobi pavillon 2 na pavillon 2 ngo za randenge nini basala ni pavillon 2 za pavillon moko a pasi oyo ba tiaka ba criminel ba voleur o nyonso ba to nyonso me na yebite vraiment tango ba tie yekuna eza lokola ba keko bwaka ye lisusu na kati ya fourmi rouge po kuna ezali okokuta bato model ba melidiamba ba criminel bato basaka ka makambo ya mabe bazaka kuna na pavillon 2 pavillon 2 za pavillon te pourquoi vraiment ata mote ya mabe ango ezali bo keko bwaka ye ka na pavillon 2 mais bo tia ya ta na kote oyo ba exilier politique ba yali bo tia ya ta na ba pavillon ya malamu. Pourquoi maman mukona kenda ko ta ba prisonnier na prison ezaki ki passe pavillon 2 za pavillon te akotia mutu soki ndeko na yo za na pavillon 2 ezali wa po bazana na chambre te kuna bazana na chambre te kuna ya kaka ba couloir balala kaka ndenge wana et puis ye lokola koti mutu asika ba kosaka na ye ba kobeta ye ba konyokola ye eza mawa penza po na nga Maman Dossi na leli pasi ya moninga ba sepelaka na ngote basi ya moninga basepela na ngote nga moko na yaki victime na Congo mboka wana to changer yango kombo vraiment soki to changer kombo to changer kombo ba juge bande ko ba juge bakanga bato ndenge wana te il fallait batinde la ye convocation batinde liye convocation te mandat d'amener ezala kana délai na bango ba respecter ata yango te direct mutu akeyi ba ye batindi mutu bakangi mutu direct basambise balalise na garde à vue deuxième jour na l'air nini ba mema ki na prison ba ke na iso na 4h du matin de toyoki eza mawa e ama wa mingi pona ndeko les airs na opesa yo kaka ke nzambe na yo akosala okobima un jour place ozali pe ba prière na biso nzamba kosala mama surtout pona bana mais ye gouverneur wana ya Kasai soki gouverneur kombo na nani ngoi Kasange mais ye ba sambisi ete lokote ye lokwaza gouverneur mise à part azali kola loi 40 ndeko les airs lokwaza na sa loi yini mpo ba sambisi
Et bon, loi bachango po gouverneur loi mususu biso ba ope loi mususu loi ezala kapona mboka pona biso nyoso hein? Mais lelo so ofundi mutu normalement il faut bino mi balé bo se présenter. Il faut pas se présenter, il faut pas juge. Et bon, il faut que tu place à Ngoïka Sanja Sambite. Gouverneur, il y a Sankour, il faut que tu place à Sambite. Quand il y a Moko, il y a Aleki, à Sambi, à Limbala Moko, pour que tu puisses Kambo Memi na garde na prison. Et ça, la kate. Il fallait que tu puisses entendre. Tango bo komi bo zongi se na ndaku, tango bo konvoke, bango mi baleba se présenter, boyoki oyo, boyoki oyo. Siko yo papa juge. O sambisi nani, oyoki nani, oyoki nani te. Eza la kate, eza arbitraire. Arrestation arbitraire pona ndeko lezer. Boti kango, eza bien te. Ndeko lezer aza moko oyo. A panzara basango ya solo. Biso batu apoto awato zwaka basango a Kinshasa. Azo riske makambo ebele ndenga mataka kitaka kendara boy. Pardon, nga mama Dostin. Na lobi pardon, pardon, boti kan ndeko lezer. Voti kande kwelezer asali nini. Soki likambwa diamant. Soki vokangye pona likambwa diamant. Diamant weza wapi. Bola kisabiso diamant, tomo na diamant. Soki tomo ni diamant, tolobi ya diamant yangoyo. Me, oyo bo sali wana, likambwa ngonga na tele maka jour et nuit, pona rolobake, arrestation arbitraire. Boro chanje te. Bon, changez tes poches, yé gouverneur. Ah, moutoua na makila, ce qui va kati yé nzoto. Makile robime yaka makila rouge. Eza makila jaune, te ou bien verte. Makile robime kande moko na ouya ndekwe lezer. Alo botika makambo, wana biso to sepe na ngote. Merci beaucoup, wana bozo landa pena. Mama Dostin biso no soto, mouta kwe kondi, mama be pou ndekwe lezer, azate, azamo pandisa, ngota wana na loubarato. So, la yine deux jours avant ki a zonga na Congo démocratique. Vraiment, Isaac makambo ya bananda ku to soleil mo likamo esimbete to kanete biso mbali mais après to yokani na biso to soleil ki donc non c'est pelaté na yoka ye penza na prison eza mabé bobi misayé hein basambi sa rapé na mboka mama Dostin kate biso so peuple congolais to sengi babi misayé basambi sa rapé batu yo so ki gouverneur basambi sa rabatu basambi si to yeba pour biso to zaki te to ebite lo kongole ki ndenge ni mais et lo to ebike basambi sa rabatu na mboka mama Dostin to telemi wana te na makambo ndeko lezer to komi na lika mususu pourquoi biso so to sima cardinal Mosengo mais mama botali bien peuple congolais. Biso ba mama congolaise to lobi boye botala bino moko to sala examen de conscience to sala examen de conscience tango cardinal Mosengo na ba comité de laïque ba senga ki ba marche pacifique kuna ba banda ko banga quand wana ba koma ki na ko banga ba komi ko kende ko luka isika nini ba ko kima ba koma ki na suka to mema ki bango ti contre mir le loto ti ki ba marche pacifique. Bon anini ba politicien ba kei li sou surtout caméra a kei na kawana alobi na bango ke bomoni te ke ba catholique ba obotola biso ki mokonzi a kimbango e pa ya Katumbi e pa Moïse Katumbi a ke pa Moïse Katumbi a kei kuna lobi alobi so ka lobi nini azo kosaka Moïse Katumbi azonge pa Félix Tshisekedi a kosi kosi sou makamu a ko kima li sou mbango a caméléon hein azo sotaka hein. A Kimi lisusu aketi epa mama Eve Bazaiba. Wana nani wana? Me kameleon, me se kamere. Azo sala ba je. Yako kimaka, ye moko aloba kike. Soki bazo benga nga kameleon na sepelaka. Me pona ngayi, soki ba bengi ngayi na kombo wana usepelate. Me ye ayobi ayoka kesengo. Azonge pa Eve Bazaiba, alobi. Azonge pa ya Félix et puis et pas ya Moïse Katumbi po et pas tout na ki pourquoi tous a sima Mosengo mais kasi yango na zo yebisa yo mama akimi atali ya on likambo na yebisa yo kaka malamu mwana nga soki na yebisa yo likambo yo kanga kokata ngate pona na kanda ndikambo yo amonike église catholique na ba comité de laïque ba komaki ba memaki équipe yo yebi ba memaki bangoti contre mur ba komaki na suka ba komaki ko banga ba marche puisque tango cardinal Mosengo église catholique na comité de laïque de coordination tango ba bandai ko sa ba marche donc kaya ba majorité présidentielle ba komaki ko banga yango ye ka mère.
yokanga sikoyo yeka mere akimi mbango epa ba Moïse na ba groupe na lobby ayemsi bango ke bozomona teke église catholique e botola biso ki mokonzi to tika église catholique to kende biso moko ba opposant to sala ba réunion na biso comme ça to sala ngo poto sala to bimisa ba plateforme yango monaki ba ke ko sala katumbi akimi mbango na Afrique du Sud bah oh bah sali boy bah sali boy aso kosa bango mais par contre cardinal Mosengo azaki na besoin ki mokonzite ya za sango mais alinga kinde ko debiso puisque loba ki peuple congolais ba na pas ebele nga avana longwa na mokiloyo na lingi na longo la peuple congolais na pas yo bazali nango oso mona mais caméra joué kunaye a reçu ya ko panza ko diviser po ba Moïse Katumbi babanda iko kende bato banda ko mona Martin Fayulu bango nyonso babanda ko kota na église tango ba marche zali babando tambola na ba chrétien ozo mona siko ba panzani ba sali o ba kokwa iko sala mais lobela nga leloyo eloko nini yali o mwenye ke lelo ba pesi kan mususu makasi ba pesi ba voisin makasi siko ba voisin mikolo ba komi makasi mingi alors eza bien te il faut biso peuple congolais biso ba mama congolaise toza la biso nyonso na sima cardinal Mosengo puisque bientôt oyo basenga ki bango na lettre batinda une États-Unis ba respecter et loko mokote bientôt ba marche ko banda biso nyonso to pesa confiance na cardinal Mosengo biso nyonso toza la sima ya cardinal Mosengo na ba comité de laïcs oyo ezali ba monsieur Ezidor Ndaiwel, Justin Okana, mama Leonie Kandolo, monsieur Thierry Landu Mayamba, bango nyonso toza la sima na bango puisque bango bazotala bazab intellectuel bazotala pasi leki mingi na Congo bakosala nini mama na ngai eza pasi bakotika ka peuple congolais banyo kwa makabo e bana Congo banyo kwa makabo passe leki passe leki yango moni cardinal Mosengo ya za tout droit ya yeko suka ki mokonzite ayeko luka ki mokonzite ayepo na kobongisa to me ame mabiso na transition soki ame mabiso na transition après transition bango ba politicien bakoya ba poser ba kombo na bango ba candidature na bango comme ça to ken élection yo mona mboka na état o to zali soki to ke une élection mama eza pasi mingi to ko ke élection te au moment où ke mboka ezali na état o to za nango lelo hein yo po tuna ngate ke mama dosin miko nyoso lata aka eloko a mwindo yo ah d'accord ifa kina tuna mama to tuna ngake mama bandana sa ka no bemission ozaka ne loko ya mwindo na kingo tuna kate puisque mboka na biso to ana day to ana day mama bana biso ba bomaki bibali na biso ba leki na biso bana ba noko ba bomaki ti lelo yo to sali na tolongoli 40 jours te nga na changer chenet te ah d'accord na changer te mukose ba kundi nde ko mona nga na changer yango ya noir banda wana ah. Mais oui donc il fallait que nga na tuna diamano ape tuna ka ah nando tuna mama parce que nazani lourd moko na nga te kolinga koyeba mingi oye batamina sima yango msu diamano azora problème tout le monde balba yo diamano yamba kentel yo yamba kentel or nga diamano na sala ka musala o mama dosina osala sima ninga na oye batena bika o like singa na émission merci mama tote miona te na lobi boy lika mama machine a voter li susu po likambo ya machine ngo vraiment tozo ebate élection na 2018 e oleke la wapi e koza nini déjà pays kutu mawa trop merci. Mais mama diamant noir soko oyebi son émission to sala ki dernièrement à chaque fois na lobela toujours hein makambo ya machine à voter machine wana comme je l'ai dit eza machine moko to kondi mangote nanga zwa machine wana ame mangona nuna mboka na ou bien na ndaku na ye abandana ko sala hein? A vote ba mama na ye noko na ye tata na ye bana na ye mwasi na ye na ye moko na entourage na ye bango moko ba vote soyi to moni ba vote ke nanga bimi en tant que ye muto azui comme ça ba zui ye ba tie mais au cas contraire po bazo risque ba mona batmusu na parlement ke o bango ba vote loi ezo senga ke
parti politique qui fait 1% dans le territoire y a Congo Mobimba pour Mouta comme député. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que Mouta Bino Poina Lukunga a eu 100 000 voix. Mais le coup, la partie n'a pas été seulité. Il y a un pourcentage dans l'État, dans le comité de Azad député. Mouta Bino l'échec dans Lukunga a rien à parler. Tolingi ba élection est apaisée, transparente et puis Oyeza na est inclusif au bâtiment sur Banimba Kota Nakati. Loi Oyeza y a redérangé. Ça que copa ba machine est en cible. Machine à voter. Bata seni ba yango na commission et calé. Bon ah toi na kisha sa courant ali. Bon ceux qui ont calé na Bulungu et qui ont calé na Kiri et calé na Ndemba. Bah le bio est programmé déjà. Alors, ce que ça programmé déjà, et vous allez programmer, puis n'a pas voix dans la carte. Vous allez comprendre. Ou bien, Moutoua Zanambon a somme une machine à voter à Kenango Cheye, a mis voter dans la Kounaeti. Aïe, Gotcha, ça dit que tout ce qui est bien, même États-Unis d'Amérique, à ta France, à ta Belgique, on va payer la vieille démocratie. Bah, ça, la vote, il y a papier, il y a ma boko, tout ce compte, comptage manuel. Pour na vote électronique, comptage manuel, ça te recoure. Comme il passe, c'est compliqué. Et ça coupe ma machine, tu sentir en gros, ben biso na Kinshasa, ba na Kinshasa, tu sengi que tu zonge la modèle ya vote na biso ou écouter na Sun City, pour ezali proportionnel, pour ezako permettre que moutou ou population poninde aya na parlement. Et non pas moutou machine et poni. Machine, voilà, même ba coréen, ou ba sali machine, ba ngo moko ba boyango. Baboyi makila bana Kongo etanga. Baboyi makila bana Kongo etanga. Balobike biso toboyi machine wana. Bino ba Kongole bondima machine wana te. Biso to bondima ngote. Nanga zwaka machine wana. Akende ko zongi sango. Alobake place na memi baboyi machine wana. Papa nanga na yeko lobela yo. Yo kanga bien. Na mona katango zo laxe zo seka seka. Ozo seka na kacha mutema no puisque lobike na yepo na kosa ba peuple congolais. Me okosi, peuple congolais ama yele makasi. Peuple congolais akotike la yo tante atamu kete po na ba machine na yo wana. Zongisa ba machine wana po tokende to ozongisa ngo zo mbongo wana, ozongisa ngo na kesi na biso. Ba hôpital ezate, ba classe ezate. Ba nzela ya kokende ko sale election mama. Nzela ezate. Même na ba province, il y a pas de route. Il y a pas ba camion moko po ko mata na 200 km et ça ka 1 mois. Ba nzela ezate. E bongo vota ngo boko kende. Na ba mboka oya mike ba ko vote ndenge nini. Yebisanga. Ba ko vote ndenge nini. Puisque ceux qui totali bien likambo a vote wana baso kosa biso banzela ezate mai ezate courant ezate banzela vraiment ba mituko ekole kate na ba valise na yo a minene wana oke nango wapi ba piste pe ya ba avion ezate Congo ezana ba avion combien ezana ba compagnie ba avion combien alors nanga ne viens pas pour nous tromper hein? On est quand même des intellectuels na zone lobana yo nanga. Il faut bien respecter le peuple congolais. Puisque aujourd'hui, le peuple congolais, le cola, tout ça qui bazoba, mais on n'est pas bête. Hein? Franche vérité, nazo ya pour nako tirer yo attention. Peuple congolais, moko ako voter na ba machine na yote. Ceux qui bolingi ba machine, toya, bobimisi nanu, ba prisonnier politique, bobimisi bango na prison, ba o bazan exil, ba zongi, et puis. Totali biso nyonso sur place. Si ko toza na mois d'avril. Ye bisangai. Ba sali nanu enrôlement té. Ba sali enrôlement té na bamboka o nyonso a mike. Ba enrôlement o ba sala ki a 8 mois dans kazi. Na bébé a 2 jours. Na bébé a 3 jours. Na bébé a 3 mois. Na bébé a 3 ans. Na ya 30 ans ba nyonso ba sangisi. Ba ke ko sala enrôlement. Mais papa, tu joues à qui? Tu joues à quoi, pardon? Tu joues à quoi? Nous, peuple congolais, on te dit que on ne veut pas de ces machines. Zoa machine na yo, s'il vous plaît, papa. Zongi sa place ou taki. Nanga, yo kape soni na miso abatu. Ce que ozo pratique yango, ozo seka. Ozo seka na nani. Po batu ba na posa ko seka note.
Et puis, na tchakou di bondas, oyaza mese mende, le kol a yo karate, azo loba, oui, c'est bien. Et là, on y neza bien. Hein? Bozo ko sabiso va peuple congolais pour anine, to lingi angote. Boko sabiso lobi, mais le lobo ko sabiso soute. Je vous mets en garde. Merci. Bongo siko, maman. Ou, maman, ça y a ko tombo ka déjà. A banda ki de a liko, liko, lopo mamba dekolezer, et puis ça qui est kandame. Na émission ko landa nde bo landa nde mama ba question bo tuna ki na émission ele kaki tong bakanga ki mama nde ni na sala ki po azonga a na poto nde ni suite wana bo landa on émission po se to tele lo to lala le lo to zuru ba makambu kaka o izuleka actualité za mboka Katumbi ba to lingi akoma président ba msuba boyi ba msuba bité akoma nae ba msuba bité akoma te nationalité zo boma. Mais yo vanda na poto mama nationalité likama nationalité yo ko lo baneti nini yo bakisana wana na mamba. Merci encore. Mais pour la nationalité mingi yo toza na poto awa ba nationalité musu tozwa ngo po yebi na ndenge nini. Hein, mingi baza na poto awa toza na ba nationalité mais na circonstance nini mais d'origine congolais. Ozo mona mama. Alors, ce qui bango ba lobi ke Moïse Katumbi Azali nationalité italien, je suis d'accord avec lui, mais batala d'origine. Pour nga la moni passeport en côté. Moyena lobezate. Alors ceux qui boko condamné Moïse Katumbi, botala na katia passeport italien azali nationale d'origine nini. Et puis en plus de ça, boyebi ke bo travaille na Katumbi des années. Kaka lelonde boyo ko bimisa ke aza italien. Alors, ce qui bolingi ke bo loba ke Katumbi aza italien, moya travaille na mboka na biso Congo ezate. Alors, hein, ti na suka. Comme ça total nani aza na nationalité d'origine. Toye baba congolais baza banani, to banda na président de la République, ti na ba ministre. Nana ba PDG. Comme ça total. Alors, ce qui bolingi ke bo koma l'air union so botele makaka, si il revient ici, il sera arrêté. Donc bo kanga na bino batu nyoso, so bo kangi Moïse Katumbi bo bwa ki na prison après bozwini. Po makasi na bino etikali kaka, kokanga. Bo kangi biso nyoso, bo bwa ki biso na prison. Mais vraiment ata bino moko, et lo ko nyoso koma kokanga. Et lo a renégocier ou bien resolve les alakate. Pour ceux qui voyaient baki que pays où on est à Bissonyoso, bon quand Katumbi poani. Pour bino moko bozana katia sac. Liboke bokangi ango, boye bien loko ezana katite, to fongo la poke, total Bissonyoso, ba nationalité, to banda numéro 1, ti na suka to ye ba nationalité ya mutu na mutu avant to condamner Katumbi. Katumbi bo travailler na ye des années. Lelo nde bo moni Katumbi akomi mabe? Hein? Le lobo moni ke Katumbi ako mimabe, mais bo travaya ki na et. Bo travaya ki na et. Combien des années? Moi j'ai été à Lubumbashi, na mona ki ndenge Katumbi abongisi Lubumbashi. Mais ba société, na mona yi ba société belete, na ko buka lukutate. Na zaki na kati a Lubumbashi, na tambola ki, na moni ki abongisa ki Lubumbashi ki toko, mais ba société na mona ki angote. Puisque Katumbi, na mbo onyo so anango, il fallait pe, asala ba société a minene, po batu ba ke da ko sala mais na yebite na kolo ba mingite so ki aza ba société mais so ba société te ka bongisa ki vide mais so ki aye ke o boy na boy na yebite na olobelo ko nini entre parenthèses point d'interrogation d'accord pour te comprendre mama te ozamu ta Katumbi tozo lo baka eta peuple congolais po de lobelino ou l'axi biso te pena position. Donc, Osaka na kadikati, ou le binet, ou le bité, donc biso ba peuple congolais te comprendre. Mino ba congolais, après, bo ba Katumbi a pien gambon. Kasi, yamo to tuni, te pote comprendre position te. Mama nga na yebisa ki yoke, nazali indépendante. Ti le lo na na parti mon côté. Po na loba ki ke, ba parti politique, nyo so ezali, ba lider na biso na monya tab mon kwa za serye te. Ngalti lelo naza independant. Na kende ti na suka, mko na romona ke, mtu aleki, o aza bien, nde na ukende pana. Et je suis independant. Mais quand je parle de Katumbi, c'est puisque j'ai été à Lubumbashi, j'ai vu ce qu'il a fait. Okay. Voilà. Mais tant au lobe la, sot au lobe la, ti palou,
papa qui zinga ba mema keti et pas mais na sisi question ti mama bza buka na oseka on dirait déjà ba question au début des questions on a tout de pour réponse c'est ça déjà na lobby koututé na tiki na mais mama diamant noir papa qui zinga ba latissier qui toko il faut moi comment il était habillé hein? Il était bien habillé ba tienne na chaise roulante papa qui zinga ma mémé yeti est pas kabila a comme est pas kabila papa disait qu'à Zotouna, à Otouna, à Kikongo, ti le loka bila salaraka. Non, yekouta yébete. A yébina yete, li kambonini, esikani ba me makiye. Pa akoma na zaimer. Papa wana, ba latisa ka yeko latisa. Ba sokola ka yeko sokola. Ba leisa ka yeko leisa. Yébisanga yi vraiment bino bato a palou. Bozo sala soni. Vous faites la honte des gens de Bandundu. Comment expliquer? Beme baka papa nkanime lemba. Beme natani ti nanzo ya kabila. Est-ce que papa ina vraiment yake zabakima? Eh bebi kama kambwina bebi kama kamuna batwa bandundu eza soni batwa sekibi baseki bino mingi baseki bino mingi eh baseki batwa bandundu palu botindi ki tata wana ti azotuna bino est-ce que kabila zala kaka ayebine lokote bo memie kake ndoko ma dauphin pa kabila bozana soni te boti kabisa la sala o bozo sala papa na komi na mbula boni soyi 85 ans soki pe 95 ans o abiso to ben a 95 ans na yebi na ngate me papa na alobarate a bujarate il faut ganga po lobanaye akokendo sala nini na présidence hein po azwaka ki présidence ango 2 jours 3 jours akufi boti kabisa la sala wana to lingi biloko wana kongote boti kango o Oui, que ma cambo, oui, que Congo est motoro, ça appelle moi théâtre Nabiso, mon appel Bimi, tout ça bien sûr. Mais bon, tu as vu que Zambo Canabiso, en tout cas, et Obonga toujours. Bisson, son peuple congolais, toi, Narondi, Malobimboka. Toi, c'est Pila. Maman Nabiso, Totuna, Likampoto, qui est Nabiso, Poto, chité vraiment, Batu, Bazo, Landayo, Yondo, Zanozam, tu as épisode. Eh? Donc, on continue dans l'émission, on continue à capo. Les cambo, on a dit que maman de Sina, le bac qui t'aime, n'a pas de kikin. Bon, il y a un peu de temps, bon, bien, on peut se voir, on a dit que maman de Sina, mais les cambo, on a dit que c'est un peu de temps, peuple congolais, parce que les cambo, il y a maï courant, on a Congo, on a. Mais maman Gisèle, ce que l'on a dit, c'est na bino ba kozi bolobi boza ya Kinshasa malgré manda na bino sesila me bolobi bo kendete bon na lingina tu na bino boy bo sali 17 ans soi 16 ans de pouvoir alors boye bisangai eloko nini o bino bo sali bo lelo bo lingi ba baksela bino lususu ba sali 5 chants 5 chants 5 chanche Ezaki 5 mama 5 chanche ba chinois ba mo ba benga 5 chanche hein 5 te me 5 alors na lingi esi la pété e bandaka boiti na limete wana pembeni na nani na ekeko ya Lumumba wana ne changer e suka wana ba si sangote et puis e bukana ngo puisque moi tout le temps je suis à Kinshasa e bukana alors, tika makambwane za makambalokuta. Et le Congo zina senga. Na 17 ans ya pouvoir. 17 ans ya pouvoir. Bo sale le côté. Et bon, quand on a 2 ans ou 3 ans, ba ou baksela binonde bo sala. Ba nzela ezate. Nzela moko yo ukolo ba po longwa denge. Na bamboka muso ukolo ngwa Kinshasa ti kisangani. Nzela ezate. Kinshasa ti mangai. Nzela ezate. Kinshasa ti bandundu. Manga est un abandonné, nzele zate. Manga il faut les abandonner pour comment manga ite. Ou bien les qui quitte, ezate. Tiba Congo. Na mboko ni na boma. Matadi, Banzangungu, Lukala. Nzele zaka moi bien. Mais ce côté na ba pembeni, kolongo ba bongisa muke, banda Kinshasa ti koko ma matadi nzele za bien, sikoyo. Mais bazo bongisango passe na passe. Mais sikoyo kolongwa boma si koko ma mwanda nzele zate mama bakinda ndeni ah mama souffrance ko peuple congolais mikolo yo ayebi souffrance okola sa mwana mukenza la 3 jours akofanda po po passe leki don na banda ku musuba lamba na tongo ou bien lelo tu abana oyo amikolo lobi tu abana mike
et comment n'est-ce pas? Mais Banzela maman ezate na katia Kinshasa toza na barrage ya Inga hein toza soki na barrage 1 2 3 4 5 6 na 8 mais biso moko même na katia Kinshasa toza na courante maman toza na courante et comme système hein lelo batindeli bato lemba eleki semaine o musu batindeli bato matete mais ba mindele na bekolo mususu bazo bénéficier nango courir comme alikelimba courant est comme alikelimba mais si qu'on a landi sous Nigeria lobby akoya kozwa mai pokou na bientôt ba mai ko kauka na bamboka wana ba oya kozwa mai kaka epa na biso na Congo na barrage ya Inga wana mais tozo kende wapi et puis na mona ki gouverneur Jacques Mbandu albazo bomba batu pona ye na mwasi na ye Yvette ba koma ba sosie ba koma boma batu eza bien tete moni yango ndenge balakisi ba, ba ye gouverneur na ba ba, ba député ezala ki bitumba batu bakufi to moni yango eza bien tete bosa ya musala moko a malamu peuple alingi bosa ya musala bino batu bozana ba Congo batu okutu ba pembe na Inga bana courante moi bamboka muke bazana courant mais bosolo batu okende vote. Mais vote en gros, Nzela ezate. Nzela ezate, ma ezate, courant ezate. Ba machine na bango wana, erosa na courant. Courant nin. Courant ezate, yango nga nazo senga boye. Pardon, nazo senga boye. To zonge la, même na France awa, batu ba vota ki, mutazui papier, a komi ye moko Macron. Moussous a komi, soki nani. Donc soki nani, soki nani. Moussous a komi Dostin. Moussous a komi Diamant Noir. Moussous a commis des coélezers. Bon, bois qui en haut, n'a qu'à tcha caisse. Alors, nazo senga ke, ma kamba machine wana, des gens qui senga pété, pourquoi qu'on bonde la bangole en yos? Biso peuple congolais to boy machine. Togo sa na ba boîte mouta komi ye moko, na si malango, a bois qui na boîte. Alors, bako sa yande yenin, moutou na moutou neti yo, osan ba témoin na yo. Par exemple, centre numéro 1. Ba témoin ya batu nyoso mutu na mutu ana deux témoins tango basilisi ko basali vote batu ba boîte na ba boîte na sima ba pandi ba boîte ba bandi ko tanga Eliezer Dostin Diamant Noir Shekina et Claude Mutima donc bazo sala ndenge wana et puis Serge Kabongo bazo sala Peter bazo sala Christelle Vangu basota la mutu na mutu botali ke mutoyo azali na nombre boyi ale ba komi yango centre numéro 2 basali susu ndenge moko centre numéro 3 centre numéro 4 jusqu'à ba centre ya bamboka nyoso ekosalama mais wana nde c'est bon mais soki pona machine pardon boko sabiso te to boyi machine. Merci Yona Olubina bango ki batungi le roté basali le roté to boy machine zela ezate courant ezate ma ezate ba route ezate ndenge mama de sina uta ki po yimuta uta ikalate na Kinshasa amoni kin ndenge zali Kinshasa vraiment na kenda l'air nyoso pona ya commerçante côté kabilo na nga na kenda l'air nyoso banzele ezate ba kosa biso te bana bana mboka ba kosa biso te o bana kin baloba ba kosa biso te toko mina biso na suka maloba nini okoyebisa ba peuple congolais balandio et puis deux personnes okoye ko pesa mbote mama vraiment na koloba ke mboka wana surtout pour na comité de laïque ba lobby boy ba lobby ke monsieur Landu Thierry Landu ayebisa kinga lobby a lobby ba pesi bango ebembe ba pesi bango autorisation po ba bimisa ebembe ya Rossi mais le problème qui est là bah c'est une fois foire et boy. Alors on a parlé du peuple n'en parlons pas puisque ça a ba voisin alors bazo luka place nini ba ko le la ebembe na ye l'état accueil bisika o bango ba kenda ki po ba exposer corps l'état ye si bango ke bon meka kondimate nyoso wana ezaka pona uluka mobulu donc ba lobi ba pesi bango ebembe ya Rossi alors total na semaine oyo soki bazui place moko ya kolela ebembe ya Rossi mais na Rossi nga pe na comité de laïque ba fongo la cercueil ba tala si c'est réellement ezali héro na biso po héro wana il faut to kundaye na honneur tango to kende ko kundaye soulèvement populaire o boketu aloba boketu na ba ya edi bango nyonso ba loba ke soulèvement populaire
na commanda eso na ngai na bosana eh na ba papi volcan ba tuana nyonso ba ba pacheli eh pacheli pacheli bango nyonso ba lobike ba odombo ba tu ba obunda pona mboka bango ba lobike biso nyonso tokosa la soulèvement populaire menga zo senga na peuple congolais. Est-ce que moyen zate toti kana ba polémique Odon aloba ki boye, Pacheli aloba ki boye, papi volcan aloba ki boye, Ebo Ketu aloba ki boye, Katala aloba ki boye, Ngai mama, naza mama, na ebi ke kolela ya mama li boso abana, ba yo kakaye, na yo ko senga epa na bino nyoso, oyo bozaba bibunde, bozaba babato babunda kapo na Congo, na ye ko senga na bino ke, ngayi mama dosti na fukami, na sengi bino pardon, to zonga na biso nyoso liboke moko, po, to tonga mboka. Po soki toza ya kopanzana, eloko moko yeko salama, ezate. Na zo senga na bino, to yokana, to sala reunion, to kutana, po mboka ekeyi. Mboka ekeyi, oyo boketu alobaka peple andenge nini. Pardon mingi, toyo kana tozonga na bomoko ndembo bandaka kala, na biso bato toyo kokota sima, to sangana, to pesa ide, ndenge nina kobengana, bangunya na kati, ba voisin na kati ya mboka na biso. Puisque nga ya benga ka voisin, ndenge to bengana ba voisin na kati ya mboka na biso. Botika ba polémique, botika wana nyose za ba distraction. Wana nyose za ba distraction, mutu nyoso ya Willo Gino, yepe, azonga musala na ye, eza makambo yaki, eleki na onga kutu na kotra makambo wana te, eza vi privé ya mutu, toko lobe langote, mebiso nyoso li nyofe la force, to sangana. Po to longa etumba. Po soyi to zali disperse, en tout cas to longa te. Bangunya kuna bango pe bazo sala ba reunion na bango. Me bino awa to panzani, pardon na osenga na bino, to sangana, to zonga na bomoko, po to bunda po nekolo. Merci beaucoup, to komi na suka emission, na badinyo sobalanda ki biso. Vraiment, Diamant Noir alobi, ba toyo, ba soutenaka. Diamant Noir toujours, to zan abezo ya ba mikro, soki vraiment, oh, balingo soutenir toza pena na posa ba micro mususu caméra tant mususu yamano razana ngo besoin a ibisi bino ba chef ndenge bolandaka biso mama Dostine opesi deux personnes na yamano rebelle te pour bibi sa émission deux ou trois personnes mbote na pesi mbote pa grand frère nanga et doza jito besika ya zali na pesi mbote na pesi camarade nanga Marceline na quatre route kuna na nyer mama bakati na pesi mbote mingi na leki ko pesa pe wini Zulema, na pesi mbote oya bundara pepo na ekolo, na pesi mbote ka na argente esika azali, nzamba ye bako batela ye, epi na mi pesi mbote pa mama nanga, na baleki nanga, ya nanga Jeanne na Mbuta Alphonse, na pesi bino mbote, epi balandi nyoso ya Diamant Noir, ndebo lingaka, boboni su mama Dostine, na pesi bino ba mbote bele bele, mama Dostine na pesi bino ba mbote na kombo na Yesu Christo, tolobi, amen. Amen. Merci Kamba Baxéate, à très bientôt. Restez toujours branchés sur Diamant Noir TV et n'oubliez pas de vous abonner, c'est en bas de l'émission. Bye. Batandanga, mutunyo sazo luka mama Dostine, alandanga na Diamant Noir. Diamant, Gisèle Oumba, Gisèle Oumba, Napoli nana ya Diamant, Gisèle Oumba, nana troublé au mon amour. Merci. Gisèle Oumba.